Bino banso na kombo na Yesu. Aza kaka mutu, mutu akokomaka Nzambe ata mokolo moko te. Mutu akoki kopesa yo lelo, mutu akoki kolambela yo lelo, mutu akoki kopesa yo esika ya kolala, mutu akoki kopesa yo elamba ya kolata, mais lobi lobi eza kaka ye kaka mutu akoyokisa yo soni. Tolingi totala lisusu na Jonas 4, tozo banda yango na verset 1 ti na 11. Tokenda komona reaction ya Jonas tango Nzambe akangolaki mboka ya Ninive, mpo ete Nzambe ayokaki libondeli ya bato ya Ninive. Tokende komona nini oyo elekaki mpo na Jonas. Jonas a revendikaki lisusu balingami, azongaki na ye kati na bomutu. Ole atala mokolo abindaki na libumu ya mbisi, abimaki lisusu na makomi likolo ya motema mabe ya biso batu. Hallelujah! Nzambe ya lola apambola biso ba mama ba tata. Nzambe ayokeli ayokeli Ninive mawa. Nzambe ayokelaki Ninive mawa. Mais Jonas ayokelaki Ninive kanda. Eza pasi balingami bomutu na biso ezali pasi. Moninga soki. Liboso nakimaki na Tersi nayebaki monene na yo te. Mais yo okimaki na Tersi oyebaki monene ya Nzambe te. Lelo oyebi siko monene na Nzambe, moninga. Lelo oyebi monene na Nzambe, lelo oyebi mosala na Nzambe, lelo obongoli motema. Po na nini ozozonga susu kobongola makolo? Yango sikoyo Jonas asalaki balingami tosala keba yango balobi ke kokende liboso eza kokoma te okoki kokende ozali kokende na yo ozali kokende mais suka suka na ngo oko rate pe lipamboli oyo Nzambe abombeli yo na sima toyebi te na sima ya kozonga ya Jonas nini oyo Nzambe abombelaki Jonas mais Jonas abandi ko rappeler lisusu Nzambe yango nakimaki na ngai na Tersi boye na boye Balingami, tozala na bolingo ya Mwana na Mpate oyo ayaki kokufela biso na ekuluzu. Tozala na bolingo ya baninga. Na tango okuti mutu akweyi na nzela, na tango okuti moninga akufi, zala na mawa, lela na ba oyo bazali kolela, sepela pe na ba oyo bazali kosepela. Alleluia ba mama. Amen. Posa ya Jonas ezalaki ke mboka ya Ninive ekufa nango ata mutu donc bikeko ndenge mikufila nango ekufa libela pe batu pe ya mboka babika te. Mais Nzambe na biso balingami azali Nzambe ya boboto aza Nzambe na bolingo aza Nzambe na mawa il est misericordieux balingami. Ye nde akotaka esika bato babomaka ye akotaka. Esika moto abebisaka, esi ye akotaka. Ndeko na nga mwasi, ndeko ya mobali, mutu oyo akangela yo kanda, buka mabolongo, bondelaka mpo na ye. Po ete soki totali bien Jonas awa, asungaki batu ya Ninive te po ete alukilaki mboka ya Ninive malheur. Mais plan ya Nzambe ezalaki bongo te. Plan ya Nzambe ezalaki alongola mabe akotisa yango sikoyo na bolamu mpo na boyokani Ninive na Yisraele eyokana mpo ete bato ya Ninive bandimela Nzambe oyo azalaki na bomoi. Amen. Aleluya ba mama. Amen. Pitshou Mwanza yemba mutu aza kaka mutu akokoma Nzambe 20. Aleluya. Mutu akokoma Nzambe te balingami. Aleluya. Jonas amonaki monene ya Nzambe. Yango asengaki liwa. Jonas a revendiquer balingami. Jonas a revendikaki. Jonas alobi ke tika ngai sikoyo, sikoyo ndenge okangoli bango, ngai na yo, tika ngai sikoyo esika nionso ngai nakokende, nakende kokufa na ngai. Balingami, Nzambe basuanaka na ye te. Nzambe soki olingi osuana na ye, akolakisa yo makambo ya minene oyo o comprendre kutu te. Bible elobi Jonas alongwaki na mboka ya Ninive. Mpo na makambo ya minene oyo Nzambe asalaki na mboka ya Ninive, Jonas asilikaki balingami. Jonas, nyonso oyo esalamaki, amonaki yango ntina te epai na ye. Alleluia. Balingami, ntina te ezali na ntina. Mikolo elekaki nawutaki kolobela ntina te ezali na ntina. Alleluia. Nzambe oyo asala peuple na ye, malgre bazalaki na bikeko, mais Bible ezali koloba, Nkolo asepelaka na moto oyo aye na lisumu na ye pwelele. Yango wana sikoyo mokonzi ya Ninive asalaki. Ayaki pwelele na lisumu na ye, ayaki komikitisa ye na mboka na ye mobimba, na bibwele na ye, Gloire na à Dieu. bozwi na ye balingami, bafukamelaki Nzambe. Yango wana Nzambe ya lola a, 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 aza na ngambo ya moto oyo amikitisi. Alleluia. Bomutu ya Jonase balingami. Mutu azali kaka mutu. Mutu alingaka bolamu ya moninga na ye mutu te. Jonas asiliki alongwe Ninive. Balingami, obimi na eglise, bima na yo. Soki yo ozalaka na elikya ke soki na bimi na eglise ba diacre bakolanda nga, pasteur akolanda ngai, groupe ya intercession ekolanda, omoni ndenge obimi, kende kaka libela. Yo kaka pe te moto oyaka na molimo na Nzambe. Tant que ozali na molimo ya satana, molimo ya bomutu, obongola makolo, obongola nanu motema te, pe oyebi tina ya kosambela te, oyebi tina Alleluia. yo oyelaka na eglise te. Yango wana ndenge obimi na eglise, kende na yo. Gloire à Yebaka Dieu. esika yo okokende na tango obimi na kanda. Kokanisa te kokende ko changer. Okozala kaka mondimi sans position oyo baloba na Apocalypse 3:15 oza malili te oza moto te suka nango Alleluia. Nzambe ya lola akosanza yo. Alleluia ba mama. Gloire à Dieu. Jonas asiliki alongwe Ninive akeyi kovanda esika moyi ebimaka makasi. Balingami omitandi na moyi Nzambe pe akobakisila yo lisusu moyi koleka. Gloire à Dieu. Kaka na ngambu na yo Nzambe akobakisa mabanga. Kaka na ngambo na yo, Nzambe akotelemisa lisusu ba montagne, okokamwa. Haleluya! Akendaki kovanda esika moi ebimaka, moi makasi, balingami. Esika Jonas akendaki kovanda, ezalaki na moi, ezalaki na nzete te, ezalaki na mai ya komela te, ezalaki na bilei te, ezalaki na eloko songolo mpakala te. Esika sikoyo Jonas Akendaki kovanda mpo na akufa na ye, mpo ete Jonas asengaki liwa. Mpo na nini Nzambe abikisaki Ninive? Le coeur de l'homme est mauvais, balingami. Jeremie 17, 9. Motema ya mutu eza mabe. Mutu alingi kaka ye azala malamu moninga abunga. Mutu alingi kaka azala malamu moninga akufa. Mutu alingi kaka azala malamu balingami. Lolenge ya mutu eza kaka mabe. Ye akanisaki balingami esika ye akeyi kobombama ezali ebombamelo ya libela. Alleluia. Alleluia. Esika ye avandaki ko. Esika ye avandaki, Nzambe amonaki ye. Nzambe abimisi nzete, nzete esika avandaki. Après butu moko nzete ekauki, abimisili ye nzete temps. Asepelisi ye na ngonga moke balingami, abimisilaki ye nzete, ebombaki ye, etiaki ye pio balingami. Jonas alalaki na kimia, ba nzete yango ebimisaki na ba mbuma po na Jonas alia balingami, ezalaki kaka po na butu moko. Mais tongo tango etanaki balingami, Jonas atala nzete, nzete ezalaki lisusu te, Jonas azongi na moyi. Alleluia! Gloire à Dieu. Moyi ebeti lisusu Jonas. Alleluia! Tosakanelaka Nzambe te balingami. Bato bazo simba Bible, bato tozo simba Bible, bato tozo teya liloba na Nzambe, bato tozo komikolaka liloba na Nzambe, na bino bato boteyaka, na biso tozo sala exhortation. Balingami, tosakanela Nzambe ya lola te. Jonas esika akendaki kovanda ye akanisaki Nzambe azali komona ye te. Nawutaki kopesa Psaume 139 na verset 1 ti na 24. Pe napesaki lisusu Ose 4 na troisième partie na verset 6, Mon peuple perit par le manque de connaissance. Jonas nionso azalaki kosala azalaki kosala yango na ignorance. Alleluia. Nzambe akausi nzete oyo ebimaki, na bambuma oyo ebotaki na nzete, balingami, pio ya kitoko oyo Nzambe apesaki ye. Moi ezongeli lisusu kobeta Jonas, mpe Nzambe atindaki mopepe makasi, mpe mopepe makasi ya molunge koleka kutu mopepe oyo biso toza nango awa na Europe. Aleluya! Amen. Mopepe makasi, moi ekomaki makasi. Aleluya! Ebeti Jonas. Esali ye pasi na nzoto. Jonas asiliki lisusu balingami. Jonas asengi liwa. Aleluya. Jonas alobi boma ngai. Balingami. Jonas alobi boma ngai. Boma na yo nga nalongwa na mokili oyo. Mais Jonas balingami abosanaki ke eza ye moko moto abandaki koprovoke Nzambe. Jonas asengaki liwa. Mpe Jobi mpe soki totali na Jobi 1, eh, na, na, na 3 11 na Jobi 14 10 Jobi mpe asengaki liwa. Mais sikoyo liwa oyo esengaki Jobi na oyo ya Jonas eza ndenge moko te, ezali différent. Mpo na nini liwa oyo ya Jonas eza ye moko moto azoprovoke Nzambe? Liwa ya, Jona, ya, ya, ya Job tozomona cause ezalaki mpe lisusu Nzambe ye moko oyo asalaki Job azala na pasi, mais awa eza ye moko Jonas moto azali koprovoke Nzambe. Alobi ke pasi eleki, tokimaka eglize mpo na pasi to tokimaka eglize mpo na nini? Balingami, eglise ezali pharmacie, eglise ezali hôpital, eglise ezali kisi, eglise ezali na bilei oyo esilisaka biso nzala. Balingami, tolobaka kaka ntango mosusu Werrason abeti, Thomas Lukofi abeti, Kalambayi abeti, soki Fally lisusu nayokaka aye kobeta, bozomona kaka ke esika wana bapaye biso basambeli tolingi koambete baninga ba païen. Mais yebaka yango sali eza individuel. Yo oyo obengaka moninga païen eza yo nde moto oza païen. Mpo moto oyo alia liloba na Nzambe, moto oyo ayamba molimo na Nzambe atiolaka motu te. Mpo na nini païen wana eza yo siko moto okoki kokende kobongolisa motema? Selo siko comportement na yo oyo ozolakisa na église.